be so. Le pan au banca libosona na ilingo loba tango tozolo ba le pan au banca tukacha na banca normalement ils a le pan ya bankaka bankaka wuti na kikongo ingo la kisabakoko na wa français ne to ba les ancêtres na ndenge wana siko tango tolo ba le pan ya bankaka ilingi ko la kisa le pan wana tozo bengango ezali afrique le pan au banca ezaka ka lisanga moko ya ba musicien te. Le pan banca est un sanga. Il y a bana oyo bauta mboka spécialement au Congo, hein, mingi mingi Afrique nyonso kasi toloba au Congo pour ça esika ndako na biso eza na lopango ndenge balelo na bamboka na biso na Congo ndenge tozo fanda toyebi na kati ya lopango bandako ezala kebele siko bandako wana ndeza bamboka tanto ba lopango bandako mo ndako kombo Congo ezali ndako kombo Angola ndako kombo tokolo ba Nigeria, Cameroun, Senegal, Mali, Tchad. Tozo luka possibilité to makoki ya ko zongisa lukumu, hein, lukumu oyo tozalaki na ngona kala oyo to bungisa. Yango na tanto lo ba lupango ba banka tozo loba mabele ya bakoko. Yango wana, yango wana to puna pe kombo wana puna to mikangisa teka esika nde tolobi tozaka ka Congo. Biso to mimona ka liboso nanu toza bayindo. Hein? Mabele ya bayindo. Ah, ma mituna mingi par rapport ya existence na biso en tant que bayindo. Et puis, mituna mingi par rapport ya esika na biso bayindo na mokili oyo. Soki ndo tuninga yo siko oza moyindo ya wapi na koyebi so ya ndaku ya Congo. Na sala ki yango po na tangu na eko mona ndenge tozo kola makambo ebele tozo yebate makambo ebele ezala ikaka ya mabe soki olobela Congo na pesi ndakisa siko na sukana na Congo soko olobela Congo bato andaki olobela Congo kaka omona o ba Congo wana ba malade ezebele Congo bitumba makambo mabe Congo to Afrique nyonso kaka ba guerre boibo kaka biloko mabeto ando tanga o mundela otangisa biso to pe o baboti bando yebisa biso na yo kaka ba groupe mobo ya bilenge donc ya ba jeune bazali ici ka mobo en Allemagne o yo babeta ma solo mobo par rapport ya mituna o nga nazali nango na époque mobo donc na passé ya bambuka la biso za mabe yango to ya ba bisika boy yango sikoyo na malembe malembe nazo yokaka nazo muna ka pe biloko mususu pe ndeti bandeko mususu ba mikolo otang nolo ba bandeko nolo ba tang mususu ba musicien ndeti batu lokola ba Peter Tosh e pesa kingai na ya kuyeba sikoko koza l'Afrique zani pona Peter Tosh nolo bela okoko uta esika nyonso ozali oza na Amerika ozala na Haiti ozala na Jamaïque ozala wapi yeba ke oza africain si manga na contacte bandeko ti to bandeko sola ba bandeko kondimulanga makambo bele par rapport ya mituno nga na sai nango ya existence na biso bayindo to uta wapi po nini toza awa toza na tina nini est-ce que penza elili o bapesa biso ya Afrique za penza mabelo lokola ndenge balobara ndenge bazolobango siko na ndo tuna mutu azoloba boye yaza jamaïque kasi emu azoloba nazali africain naza jamaïque te bomema biso nde awa pe etinda biso totala lokola ba koko na biso ba Malcolm X o ba kenda na ba suka na ba Amerika na ba koko msusu opi ba na ba mabele na biso ndenge bandaki kolobela likambo etali kozala moyindo e bandaki kozongisa lokumu mopa na biso o tozomona kozala moyindo ezelo kwa mabete eza kutelo omo ya kitoko pe makasi yangone singa isiko pa na biso to bandoluka toza banani culture na biso eza nini yango toloba yaya kwankolo kwankolo eza culture ti malembe na ambassade idéologie wana na ambassa pe vision ya bilenga lopango banka
ezai pona Congo. Bayebi singa ibosa na mboka wana si ebeba na yango. Fanda na yo na putu, sala makambo na yo. Nana zongi seli bango Congo kilongwa. Nakumdela bosembo pona bandeko banga. Makila mazali kotanga mokili eboyi komona. Ibwa ya moto moyindo ezali eloko pamba. Lelo batindi yo. Obo mandeko na yo, lobi bako tinda mususu, ayako bo mayo. Omona, soki to holande la makambo, mboka na biso biso ba bilengi, oma bakulutu ba oyebisa biso, ah, petiana bobo sana vino mboka wana, ah, mboka na bakabola, ongo ba waki sango talaka. Zomo, ozo yo kango pa bakulutu, ta usuna batata, obo tika, ala, mabega, tobo yango kutu, babu wakana, obazo wana wangongo. Mindou les alim moyens qu'on véhicule, message moral surtout dans la communauté d'Abissou pour ébeler, ébeler Penza Bazora tant. Y'a eu comme Mindou les, parce que Missou soupe Bazora tant minité y'a qu'on louka ba information. Y'a un peu ça inga na habité, ce qui tozo tika kaka boué, mutumoko ta osali kam. Ngai pe na ndoze la bat basala likambu, tina yako mona, pona ni nozoze la kaka. Yo sala, ce que moni muta osala te, sala. Bon, il y a un peu de temps, mais penza oyo soki na zoyo ngai moko ti lelo na mona ango esimba nga makasi nzembo nanu ya liboso eza mwasi mwasi ezalaka ndenge na koma likambo wana pe ndenge na maga mususu na lobaka wana ngai mona mituna tango mo penza makanisi oyo tango nazoyo kango nazoloba ndenge nini tozomona likambo aboete ndenge nini tozoye bate mutu ya nini mwasi azana ngona kati ya lingomba na biso mukili mubimba na kombo ya tata na kombo ya mwana peli mo santu wapi mama nako yeba biso bayindo to bandoza la oto obenga boniango bo mama boniango zana kimongo engolo ba so to tiena français to ba matracha toza bato te to utande ti ba tia biso ke o tata liboso mama bo te bo mama eza makasi engolo ba te tata ina valeur te bangunyo so mama na mama na tata ba na valeur o mona kasi pa na biso na bokoko na biso bo mama ezalaki loko moko mutu ya makasi pona mama abandaki ko batela azo batela eza engola ksa toli ozo wa pa mama kokola no likambunyo so to kobela no mama muta osale oto obenga medicine lelo eza kina maboko wa mama ozo mona mama oyeba likaso to sale la ngo boy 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 oyo boy boy omoni naza mambo ya mouvement ya oto benga lopanga manka kasi mouvement ngo eza na ba facette belé toza rakate oyo bato oba yemba kabalanga nzembe bisu nyoso tabandiko musu bando tunanga sutu bandiko mwasi we oyemba kamingi makambo etali politique to sepela pe koyoka pe nzembo ozoyembela bolingo a boye boye we nga bon bolingo eza nango kasi eza te bolingo ndene bozelela yango nta saina elo muno ya mwasi pwana laksa bangona no valeur nini oyo mama to ndeko mwasi aza nango na misu na biso bon, ya liboso na nomoni mindule oto obenga musique ezali likambo bokoko na biso. Biso toza batu to sala makambo nyoso na mindule. Mwana botami tokoyemba. Mwana akoli to mwana esengeli basalele likambo, tokoyemba. Soki mutu pakei atiki biso. Toto bengi matanga tokoyemba ozomona likambo ya koyemba to likambo ya mindule eza likambo yo eza na kati ya kwankolo na biso elingolo baso na ngina pesa sango na koyemba soki na ngina sala bwe na kobeta mbunda eza eloko moko o penza eza ya biso yango wana etindaki ngai mpona nini nayemba to na sala banzembo yo oyo ezopesa toli mpona nayeba na bokoko na biso ezalaki bongo toli topesa yango na lonzembo nga papa lopanga makambo sala na ngai eza mingimingi pembe na bilenge kosolola na bilenge mingimingi na landela pe makambo oyo etali mayala donc politique
Ming na la nilapé ma solo étali organisation ba événement na biso ko gérer ba information communication na biso ezala na ba réseaux sociaux ezala ba mail elingi ko lobate koyemba ba banze monyos bande ko ba yembeza mabete bande ko base bele ba yebi koyemba pe ba yebi ko beta mindule na ndenge wana kasi to bakoli biso na likambo moto zo kanisa oyo eza na buzoba yangunde ekomi na mutuya oyo ekokolisa biso yangunde ekomi na sima surtout na poto tozo remarke ke milenge baza na mwa bobungi ya koyeba esika nini bauta epi bazoluka pe esika na bango penza eza wapi awa na diaspora to na mokili tout simplement kasi soto landi batata na biso bakulutu na biso lokola lwambo makiadi pona ngai banzembo nyosa bandai koyemba ezalaki na toli ata bat balobi abandaki kofinga abandaki boye kasi ando yembela likambo o ezoleka na kati ya lingomba na biso na kati ya balibota na biso te na bizale na biso tozosalela yango tozosenga nde tolobela makambo oyo ezolakisa likambo me ntango yo ozoyembaka oyo boye ekosala boye na kosala boye tokomi na bana omoni toza tolinga toyoka nzembo mwana aza pe pembe nazoyoka bon babiloko wana na tango toza nango mpenza posa te mabe nango nde ezali biloko wana eza ebele soki ezalaka nango ta mwa esika moko boye tolobi bon ezalaka ntango moko tala kaka bokolinga te eloko nyonso ezala ndenge moko kasi ya biso ebele nde eza mosoto nke eza ntango mosusu na nzela mutu nyonso oyo alingi ayeba esika nzela na ye ezokende esengeli nanu ayeba esika auta wana donc eza eloko moko tokoki kotika yango na tokotia yango en tant que base mpona mutu nyonso na makambo nyonso moto azosala soki olingi oyeba nzela na oyo ezokende wapi ezomene wapi esengeli osala nyonso oyeba nzela na oyo ebandi wapi discours na biso ya torenforce yango mingimingi koyebisa bilenge esika nini bauta esengeli bazala na lolendo esika bauta esengeli bayebaka bandinga na bango donc minoko na bango neti lingala swahili chuluba toki kongo nka nanu euti na bankaka ndenge nautaki koloba tokatango nka na mokuse sikoyo na mokuse ana nka wana ekomaka nka n wana ezali nazali ka ezali kolona a ezali awa eloko nini tozali kolona awa objectif na biso eza kokela bayindo ya sika donc eza eloko moko te soko biso tolimwe lopanga bako elimwe to tozokela ideologie tozokela likanisi tozokela façon de vivre façon de penser ya sika mpona moto moyindo tozali kolona makanisi ya malamu tozali kolona mambi mabwania oyo bobengi na français philosophie donc eza eloko moko te soko biso tolimwe elimwe pe te tozotika eloko tozotika likanisi ntango tozolona wana elingi koloba bana na biso to baleki bango nde baza lobi mosala oyo tozosala eza te kaka oyo lelo mbala moko esalama ezosenga ntango nango yango bana na biso bazokola esika biso tosuki esika bango bazokoba banka ndenge eza wana motu akanisa so wabuza aza te banka eza te otunda aza te banka eza te likai aza te tsisani aza te banka eza te to pululu aza te banka eza te te banka bakotikala ekotikala seko na seko mpona ezali likanisi yaya kwankolo soko tali elobeli wana kwankolo elingi olakisa na français culture to tradition sikoyo yaya mpa na biso elingi olakisa omonika nde tokoli na kini euti pe na yaya mokolo na yo kasi ntango toloba pe yaya eza mutu moko oyo alamuka atimbeli makambo sikoyo ntango toloba yaya kwankolo elingi olakisa ndeti gardien moko boye gardien ya bavaler gardien ya tradition gardien moko ya culture nka yaya kwankolo ozosolola to oza liboso ya mutu oyo ayebi aza nani aza mutu oyo te mundele asali ndenge toyembaki na nzembo na biso nzambe asala moto mundele asali congolais nzambe asala moyindo mundele asali africain nzambe asala congolo mundele asali
Loba. Kozala Congolais ezali oyo munde la sali. Kozala Congolo to moindo ezali oyo nzamba sali. Naza chrétienté, naza francophone, naza congolente. Oza nani moto, sa congolo, naza bantu, ekelamu ya nzamba pou. Yaya kwankolo.